Coucou, mbote, mbote lisusu, mbote lisusu. En tout cas, nalingi bino mingi. Naye kosola na bino mwa moke na ntina likambo etali kuluna. Kuluna na mboka na biso ekomi lokola koloka. Nazo comprendre te likambo ya kuluna na mboka Congo. Hein? Mpona nini bokokata hémorragie ya likambo ya kuluna te, likambo ya kokina pe te, likambo ya bacrime te ezosalema na mboka na biso Congo? Balobi après Nzambe ezalaka Jésus, Jésus nde après l'État. L'État soki akoki likambo, babi l'État asukisaka likambo ntina suka. Pourquoi bozokoka kosisa likambo ya kuluna ezoleka na mboka na biso te? Bandeko na nga, tolali tolamuki, baye koboma un père de famille. Papa aza na bana misato, bana wana baza mikie. Ebongaka te bana wana bayeba ntalo ya kwanga, me bana wana bayebi komisombela kwanga te. Bandeko na nga, pasi pasi, bana mikie ti bakola bapusana. Eza lelo te, kokola ezalaka na makambo ebele. Nani akolinga bana wana lolenge tata na bango ye moko alingaki bango? Bandeko na nga, mama aleli, aleli, bana bazolela, bana bazolela. Bozela na kozwa bavideo na balancele bino. Bana bazolela, botala ndenge bana bazolela. Tata, papa abimaki na ntongo, papa abeli te. Papa ka ndenge alingaka bino mo boyebi bana basi, bana basi mpe lisusu bana basi balingaka bapapa makasi. Yaya, na kilelo na biso ka ndenge vie eza cher, crise ekoti partout. Depuis ka coronavirus ebima, crise eningisa bapays nyonso ya monde, crise ekota partout. Donc ekoma mpenza osali te, okolia te. Tokoma kosenga ata Nzambe akitela biso mani ndenge akitisaki na ntango ya kala, mais eza pasi parce que babi le temps passé ne revient plus. Papa abimi na ntongo, akutani na bakulu, na bakulu na bakati papa machette. E ngai e Nzambe, nzoto malili e bakati papa machette nzoto mobimba. Bamemi papa na hôpital, papa akoki te, papa akufi. Bana bazolela, bana mike baolela. Bana kala bayebaki liwa te, me bana ya lelo bakoma mama akufi, il est mort ici, c'est là. Botala bana mike oyo bakati vie ya papa oyo, batiki papa na pasi. Yango nalobaka, kolala kolamuka eza habitude te, faut kosambelaka. Bana boye bakutanaka na nzela na yo te, makambo boye bakutanaka na nzela na yo te. Tozokende wapi? Mboka na biso Kongo, biso nyonso tokima, tokende na bamboka bapaya. Bamboka bapaya mpe bakoma komaltraiter biso, tozalaka su na valeur te, mpo tout le temps Kongo esi eyebani, makambo ya mabe eleki na Kongo. Mwana abomi papa oyo akoki kozala papa akoki kobota ye, me ayoki somo te. Bana oyo bazwi vie ya papa oyo, bakati yango na nzela. Papa azalaki na baprojet na ye, papa azalaki na makambo na ye. Nzambe, président na biso Fatshi, nani azalaka na nsima makambo oyo? Fatshi Béton, tolingi yo mingi etanke mwana mboka. Baœuvre ozosala, makambo ozosala ezosepelisa biso makasi. Toza pour yo, toza na nsima na yo. Kotela biso likambo ya bakuluna. Bakonzi ya mboka oyo baza na nsima makambo oyo, papa, badénoncer bango. Soki bakotika pouvoir, batika, bazobebisela yo pouvoir. Tokoloba nini vraiment? Toloba nini? Mboka ekomaka molili, ozotambola nzela ozobanga, oyebi te na okutana na nani. Bana osi bamelamela bamakila baniau, bamelamela bamakila bamabata, babanga te. So esi atomboleli lishiti, faut akitisela obi nga wa bino bm na obe na otika te, naaka makasi na likambo na obeta se te. Communauté congolaise, likambo ya kolobelaka yango, nazobetaka ctr nyonso. Makambo oyo bino bokolobelaka yango, me bezaka kofingana, kofingana. Nzambe ata boma mokili yango, tota so bobika. Nga wa bino bm, motema mpasi vraiment. Abonnez-vous massivement, bopartage video oyo, bokozala bien makasi. Nzambe apambola bino.